Oui, bandeko balandi ya tukomu pindenge tumesela kokuta na kosolo masolo ba imboka kosolo masolo ba congolais bandeko nyoso bolanda biso mbote na mabota ipa iboso bozwa bibo kolanda magazine na bino tukomu wapi mokili mobimba bandeko na ngai mikole uti koleka awa na salaki état de lieu ya ba commune ya Kinshasa wenzi ya tipka mbongo nango bafutaka wapi tosalaki état de lieu ya commune ya Nsele oyo bourgmestre c'est la commissaire c'est le comme république ya Nsele donc mboka part ako gérer ba policier na ye ako gérer parquet na ye donc a okenda teki mabele muto ateki mabele ateki su muto mususu ka ye moko bourgmestre ateki mabele mo plus de 5 places yo muto so bota so muto mi bale so a discussion bakangi yo malama prison makala to denosaki mais makambo nyonso lelaki awa na ya marché Ngwanzu ezala wenza matete stade na église catholique Saint Alphonse couloir wana oye kama makana ndeko na biso Amédée maman babenga Amédée o azoka mbonga l'état na ndenga moyibi na ndenga elongo banité merci mingi na gouverneur ya ville de Kinshasa Kulutu Chantini Ngobila ndengo bengisi ba administrateur ya ba wenze wana oye fe kufa mais osali malamu ndoko bengisi bango mais zenge eloko moko ngo sala mais misolo ba liaki o ba kwaki ya l'état na ndenge ya mabe basoyi ba ndako mituka ba kokena ndengo na te tant to so ba wenzi wana il faut to sa eloko ba beng interpellation ba ya wenzi wana esalamaka anenini mbongo ekota combien mbongo ngope kenda wapi na libo ya neti wenza Ngwanzu amateto wana esali mbula boni eza wenze fictif eyebanite na kati ya recette ya ville mbongo ekota kate esali mbula boni wenzi wana misolo wana kenda wapi balia kango na nani kombo ya ndeko azoka moko ne Amédée Emedo na ko Amédée kombo ne Emedo avec mama Emedo yende gestionnaire ya wenza kula Ngwanzu wana mbongo azwa kenda ka wapi poto mona ke boza complicité il faut to yeba nani ba pesa ndingisa ke wenze sa place wana il faut sa justice populaire donc la wenze matito to tremisi bango awa bato bazwa mbongo bango yeyo muta pesa ke ndingisa ko sala wenze yeyo et puis bazwi mbongo temps bazwi misuna bazongo so bazongo cité peine capitale angenga prison bakala bato tala bango il faut angenga to keba bourgmestre Nsele nana pesa ko ndingisa ko tekaka mapango moko pa bato misa to mibale nana pesa ko ndingisa bourgmestre ko tekaka mabele ale bien to retourna pe boy eza audience publique yo bourgmestre Nsele nana pesa ko ndingisa ko tekaka balabala na ba terrain à l'état parce que na sengaka ministère affaires foncières na ibadisme habitant na makanisi na ngai magazine to comme wapi to sala ba émission belé ba conflit parcellaire ni na sengaka ministère wani fait la tâche la présence de la république pour te yebaka ndeko Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi a un état de droit le peuple d'abord à ça moi clair ameka ko frapper na moi bisika wana parce que ma problème belé sur la Kinshasa ma problème ma pango wana beaucoup mais ça depuis quand na sepela kana ndeko moko azaka beaucoup mais ça maluku na tanga kombo na ye mingi awa pour azamwa exemplaire muki ndeko papier piana ndeko na zaka beaucoup mais yepe na territoire na be etandi a fi des belé mais soko ke ina makama mabele a continue à qui des droits a biso ndeko ngai na beaucoup mais na sala ka makambo etalami ya hôtel de ville ngai tekaka mabele te comme lingi mabele kende place besoin contrat na yo ngana ko sunga yo pona mikanda boye mais bande ko musi bazo zwa makambo yo ba comme ça payer le ko ya banga notage beaucoup mais c'est la commune ya Kinshasa to sepeli na makambo gouverneur makozamina lobby wenzi wana type ka ifo kufa mais ko kufa bongo te fito yeba nana pesa ka ndingisa wenzi wana zonga misro ya wenzi wana kenda pe wapi nana zwaka yango magazo kufa même fito yebati boko ko yate population zo pesa mbongo na ye ne na regeta na bala commune ya Makala banda 1979 bafuta taxe à l'état bafuta mbongo baza ba congolais ti lelo baza na nzela malamu te baza na courant te baza na maïté mais bazo vivre na 21e siècle oyo na mboka Congo na kati ya Kinshasa bato baza na Kinshasa bazo vivre ndoi baza na nini bato baza na mbujima ti na tike baza malamu ke bazo vivre na commune Makala wana
monter contre même violer contre raté ata bourriette na makala contre raté et ba dozo faire Kinshasa mozo na bourgmestre na bango tout le temps azana na ba télévision na kangi mutubo na sali boy papa tant on sur la télévision biso miso to iba commune na to tala tozo seka de bote la moi type c'est des comédie tonine hein balé kana télévision pamba pamba te na télévision ola c'est makambo longo bani yango les makambo isa malelo o ndeko shadari ba botelier passeport o ndeko so kingandi mais bo botra jamais ka du passeport ezake formation ni basala ma kelele mo kezaka tour na tour état de droit ou le baki on paralyser mboka Kinshasa on paralyser mboka Congo yemo ba paralyser na seconde ba boteler ka passeport paralysé il faut paralyser Congo yo le bi pour moto so ba kangi moto mais yo moko o so ba kangi moto kingandi na paralyser Congo mais yo moko ba boteler passeport ba réduire yo il faut paralyser Kinshasa donc ennemi à congolais à ça congolais yango congolais il faut la prudent même na moto ça pe na yo il faut la cailler bien hein parce que Rwandais ezaka ka te pose na nationalité Rwandais que ozaka ennemi à congolais te Rwandais nyo so za moto azaka na posa Congo ki ne liboso te yo ndeza Rwandais na iboya moto tout oazana besoin Congo ki ne liboso te yo ndeza Ugandais moto nyo so za besoin Congo ki ne liboso te yo ndeza Zambien eza moto aza moteur mabe avec mboko na biso Congo yango tozo senga unité ozala moto FCC ozala moto Lamuka ozala moto ensemble ozala moto cash mboka Congo za be moko to simana na maboko to kene liboso to ta makanisi na biso nyosu omoni makambo mo konza mboka le bifa du sud de l'Assemblée nationale honorable Mike Mukebai double brassard député élu député provincial député national magé moko ba gomero ba INC azakwe na prison santé de Makazo coupir mais le bi oui pour la dissoudre l'Assemblée nationale na kaboli makanisi wana yo mona mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi magé na zo mona passer awa et même makanisi ya ko boma assemblée naza sima na yo aza mutala mukati ndeko na biso dos ndombas Eli Afuna député la mukati akaboli makanisi wana na mokonza mboka tobo massemblée wana parce que makambo mona kuna elongo banité ndeko na biso pe Eliezer Tambo Charma yebele makanisi wana kaka aza ko je premier mais attendre le tobo massemblée wana toto asuli ndeko le mboka au Congo yango le lokaka kufaka na Sénat yango pe kufa commissaire to ba ondo ko sala mikoza yiko ya pona lelo bandeko na ngai na ngai betene lisolo ya ndeko moko jeune député provincial ya Moneditu Joseph Mbaya wa Mwadi ndeko Joseph Mbaya wa Mwadi azali nani azali jeune député oyo akota ndenge province na ye ya le mamezo kende alebité na boyi un jour eloko na yebisa kabino na botema congolais nzamba tu nanga nini osalaka mpona mboka na yo napesaka yo misolo napesaka yo mbongo napesaka yo baposte ministériel nini osalaka ndeko wana Joseph Mbaya wa Mwadi abite na mwa makanisi moke nasala yango tikete nasoma mwa mituka oyo na cadre bandeko nanga ba jeune na mosala ya sécurité ya ko sauver ville na biso ya Moneditu to sécuriser ville na biso nde afan asangisi ba jeune comme aza molobeli ya Congo molobeli ya Moneditu molobeli ba jeune wana afandisi ba jeune belé plus de 50 jeunes o bazana occupation na ba continue kata association na ye na ONG na ye asali sortie officielle ya service à gardiennage pour na kaka nena zo prenez-vous en charge congolais ni surtout place aux ali yeba nena ko sunga mokonza mboka to longa na boumbu oyo na motia mabe oyo bazo benga biso ndeko wana Joseph Mbaya wa Mwadi bezo mona ba photo atela makambasali aza jeune député Joseph Mbaya wa Mwadi Eli ya Moneditu tela makambasali service de sécurité monene yango wana to bomoni bandeko 52 agents plus de 52 azuba en charge ye moko na bokase na ye asali ma groupe na privé ay banene ya ko aider bandeko ba banene ko zo kwanga ko zo bilia ba kanisa kaka te ko so na Moneditu fo sa bilanga poli ate musala pe ko sa pe ko kulia makanisi wana Joseph Mbaya wa Mwadi ay ko fongola bandeko ya Moneditu eloko salinga pasi na ko regretter na ko makapa Kasai l'homme le tout puissant à Kasai da kotaka kombo na yo ate yo kei opesi musolo na SNCC ba train o Mbujimai pour ete ba me marasu masango te
Pas même la rabattu en bougima, il bloque à rouler à thé, il bloque mata pour criser quota. Bandeko, ya Kasai, bandeko possiblement en bougima, bozoka, parce que l'homme qui le soit ensemble après que vous votez même indeko wana. Alors on cause abine ba polo, ba 1000 francs, ba 500 francs, pour que vous votez. Après ça mi solo, pour être bino, ma sœur ko ta sous-souté. Biloko la chair na bougima, beaucoup fanzala. Poté Alexa qui monnaie na yé d'abord beaucoup fa na bino soit des amis de voter hein mais que quoi autant comme on est autant comme on est boyeba pour ba parce que ça reste la population boye dengai bo sunganga na koyede bino lokuta nenge bande beli a chikapa bazalaka bande ko na biso hein bande no sa chikapa na boyebi wana o ba ko saka bakabela ba kité a éviter que population existaka ya kaka ngala za leader bostoni ngai so chenga poate so na zuite bande ko musuna bo bona mapeka boko ba na misanda bango akita katra base te kaka lokuta langage ya tribalisme ne boto na munoko ba votaka yo ndeka mbujima boye baye moto asali ke mbujima ikufa nzala bato ba nzala la mbujima azali ya mbujima 3 fois ili ya mbujima wana na bia za 3 postes yemora député provincial yemora député national yemora sénateur mais azo pesa misolo pote no kufa nzala ba congolais osomona ba rwandais de bangwana mais pour mo koyema lelo to yebisa kibino congolais nyoso o azana makanisa malamu pona mboka na Congo biso na tokomo to koyamba e to laksa bino ndenge ba congolais bazo ko evri ndeko na biso temple du roi Salomon Dr Kabé oyo ayekola azwa vision ya ko soigner ba congolais na nzila ya matiti ya ba plante naturelle ya mboka na biso Congo avant na yambaye na kosenga na Manex Kembolo na cameraman de guerre beaucoup battre la biso na nous quelques témoignages bah témoignages brillants ils ont été que la téléphone té ngamo na sur le terrain bola na témoignage nous avons pas la base ba rein ba na basi ngaka za rapna biso mbalo na ba basa ba rein bola nda ba témoignage vivant na centre ya temple du roi Salomon. Bon, eloko ememinga epa ya Dr Kabé na tamboli ba hôpital ya minene ebani awa on a problème ya insuffisance rénale vraiment tungisaka nga mingi na meli bakisi ndebele na kutana na ba docteur ebele ba mindele pe bayaki ba operaki nga ba utaki Belgique mais tant basala nga na yoka ki bien mais sima mikolo ba effet wana ezo effet wana problème ya insuffisance rénale apo osuba il faut tindika ngona pression et puis ce que linge bima même sel même urine il faut yoka ba effet moko boye ce qui ba effet wana esalemi déjà na sentir que na lina se soulager na iloko moko boye. Alors nakendaki koluka pe médecin mususu lokola Dr Kabé apesa nga kisime kiswana na melaki na yoka kine tselinge bomanga lisusu na yoki penda ba rena nga ikrake makasi na bwaka kyango mais lobi na e awa comme na suka kina bitena ke pa Dr Kabé na mekana no pe kisina e pona yoka ka ifa ganga ka tro na te lobi na yaki na zakina ngana mbongo te ya mukena zakina ngombe na muke na pesi lokola zaka bolingo andina ko pesa nga bakisi na tangu na ke na ndako na meli na comme na kenda na kona mela ya 18h na meli sur na 23h ninga lobaki matin midi soir na bina mela mais tangu na lali na lamuki d'ailleurs na butu wana na zalaka fosu ba 8 fois 10 fois mais lelo na moni na subi 4 fois et puis ndenge zaka ke soki vine il faut sala et bima na force na moni bimi légèrement et bimi sans problème et puis na bandeko yoka ba effet moko ya makasi na bepole na ngai ezaki pena moya ko supporter ngo ezaki mais à partir na jaki kisinae na yoki yango penza etsili mena na sa en bonne santé yango na yaki lelo on a pensé que vraiment papa continuer kiswana peut continuer comme ça la recherche alors bato ebele bazana ba problème ya ba insuffisance rénale bazo kende ba chine boye na boye ko dépenser biloko mbongo ebele en des fois pe simbité mais
en tout cas boya pas docteur Kabe elongo na nzambe po pa pese mayele en tout cas guérison ya maladi wana ngai na confirmer yango ke ezali bafuti ngai eloko te. Ok, ngai ba maladi yango nyonso na ngombo ya boni. Bon, maladi oyo ngai nakoki koloba nakoki kosala nango ba 11 ans. Vous ba 11 ans. Maintenant ba docteur Kabe. Oli ba docteur Belgique. Après ba opéra kinga na ba docteur ba utaki Belgique. Balobi libanga moko esalamaki na voie urinaire. Donc ba traitango ba longoli yango na subiaki na ngabia mais après moment et kosala et kozonga ndenge ezala. La docteur Kabe apesi yo misolo, apesi yo mbongo to makambo zo témoigner et outi na motema na nze makambo yo na final. Bon papa, soki docteur Kabe apesi nga mbongo, est-ce que mbongo ekopesa nga kimia, ekopesa nga esengo, to ekoguerire ngai? Mutu nyonso ata azangi mbongo azala na posa, azala na bomoi. Ngai nazo témoigner po nayoki ke nzoto na ngai ekomi makasi. Apesi nga mbongo te ngai kutu mbongo nano oyo ya traitement na ye asengaki nga nazalaki nango te. Bongo siko apesa nga susu. Merci. Nakomona pasi na miso biso moko ya droite nazomona te nake na consultation epai ya bato ya miso na bamedecin nabina nga naza na cataracte oyo fo basala l'opération c'est comme grave oyeté tosalaka opération ça va nakoya lobi nakoluka mbongo alenga na directement nalongo kuna na ya mpo nayebi situation ya ndenge na motaka na tv nekopima soki bape basalaka mpe opération soki mpe yako kosala opération basala opération te aka toteto kaka ndenge wana na médecine naturelle ozomona matiti ezali osalaka na banzete eba matiti okobikaka ti nakomozwa batraitement ça fait maintenant à peu près 10 jours nakomosala lokola komona nabandi komona pas tout à fait mais nabandi siwa 1 mètre nakomi komona na 1 mètre yango nazocontinue kaka batraitement combien de jours? À peu près 10 jours. 10 jours kaka. 10 jours. Nabandaki le 15. Nabandaki le 15. Le 15 quand le 15 décembre. Tango yaki kano ezana ndeni. Wanomona to wanomona. La liste ya droite na komona suti. Complètement noir. Après 10 jours. Après 10 jours même avant que moi 10 jours nazo ça lokola ko ça lokola komona moi pour tout mais lokola lelo na bano ça lokola 1 mètre. Nazo ko français. Donc on a continué bakisi ti na mona pesa clair. Naza na centre docteur Kabe za na Kabamba. Nini mimi na centre docteur Kabe. Bon on a eu pour la traitement à moi na landaka na télévision. Ninge nzamba zo saele na bakisa zo soigner de pesa batu mona bolango. Bon moi na ngai 2 ans demi yango abana ata hotel mateke no asimbi ata mesa télé mais na hotel mateke. Sur le télémission, je vais ma colonie donc ils ont balancé en hôtel. Mais quand on a lundi publicité, on a donné avec au soir en bal nangai, toyaki a premier jour toyaka, to butana kana assistant na ye, ya salarié. Dès que cela on est par téléphone, solo li a passé sur montant autoroute, au foot en ande to bossa. Et celle qui te soit équipé mon toyaki, dès que banagi traitement. En tout cas depuis la bandi traitement a pour la moine. Vraiment changement dans ma case. Asimbelo quoi, télémé fait ma beaucoup. À gros temps la paix barita 3 pas 4 pas malgré dans ma colonie pendant équilibre mais ça va quand même. À ça la mort avant ça il ça la moté. Na 2 ans on a tamboula place société pour la solution. Oui, et ça na place pour balaki ça ngai na kenda ba ba ko na ba salisa e. So ya ndeko ya lipasa ba pasa ne ba sala bongo ne na kenda ki ba salisa ki mais na trouver la solution. Pour le balabangoni au bazo hésité. Bon, et là on a ba bango ba ya ko mikana. Traitement a pas docteur Kabe, ba tala nino bongo. Ngapena yaki na moni o na moni bango pe ba ya ko ba ko na o ni ko na katisika. Temple mbote ndo sele. Temple di wata la bazamba salongolo. Zamba dangu ye. Baraji de yengande kwa témoignage yango na tutu kolanda ya papa na ya mama wana. Tant on a dit ba témoignage on a commenté ni ko sala par rapport à ba témoignage vivant maman na msabela kabarin ya papa wana ngala ko ba mingite yimo na mekana ko expliquer ya peuple ko ko landa biso na Kinshasa libanda mboka bipai na bipai bayeba makanisi yango zo ya bangonde nini ndenge ne zo memango pe 2020. Merci ndeko DJ Kyuko to solo na bileza ba contrat to signat na yebisa bino que œuvre ne tombera jamais entre œuvre et esprit
ndeko eloko nayebisaka bino mbala na mbala ke médecine ya bakoko na bino en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle papa po oyeba ke eza ya solo médecine ya bakoko na yo ezo traité ya solo il faut témoignage ezala soki témoignage eza te eza lukuta nayebisaka bino bolandaka maison te. Ça fait combien de temps au début de Barco Santabino, les émissions de Konanga? Combien des émissions de Zana Bango, Tozanango, et puis il y a un témoignage. Dans le Belakabon, parce que papa Nazasir, c'est d'abord dit, ouais, ça ne Zamba, ça ne ngolo. Zamba Zamunene. Donc, problème est tel, il y a insuffisance rénale. Maman, wana papa, mais au monde, oyoki yomoko na mato, na munoko na yondeko. Il fait mutu moko au moins même temps que je suis abadako tabo na mokele wo ya nzambo ya po ba tubaye ba ya solo ke mutu na zamwa ya zambi fu bilembo zela kat oh kuna mutu moko bandako ba laja ndeko Jésus aseko sey oh Lazare akufi kuna Jésus aseko ozolanda eza ba témoignage il faut témoignage ezala papa médecine à bakoko na bino soki témoignage ezate ezalukuta en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle nazo donner ce message de la force parce que en tant que eza domaine oya maison maman oyo pour insuffisance rénale et puis na pometa ya calcul rénal mama banga moko ndeko na ngai mutu ye moko erezela ya kovimba masubo po ebi problème na mama banga pe lisusu oyoki ye moko alobi ke basale ki pe lisusu opération mais esi baki pete ayaki jour moko jour wana mama naza sous traitement soko mondenga bandaki kosala papa okolokola ke azokufela ngai ya masuba pe oyebi ma problème ndeko na yemoka biso maison oh mama yakatoka nano na hôpital botika nano ngai nake nano pas tape je wa salmo malgré ça mama passer alobi ke bo fina nani il faut bo fina longa nanga ndeko nani ndeko nanga bande ko nanga je kwiko parce que oh bako komona ke mobala nga passer azana makasi ya kosambela po malade yesilete déjà le rôle qui est dans la promotion pour nous battre c'est d'abord dire ouais ça remonte zamba nangu ya ochetembe chamusa na yobi tambola suka eza sentir ya suka maman s'est retrouvée papa maman yaki jour wana kokanga lokola posa kufu posa akwe soko talie mawa deuxième jour pour écouter na maison aye azotambola azoseka lobi papa bobengala nganda no jide kwiko kama nani magazine tokomi wapi yango nde bodesana na terrain ndeko et puis mwana o ya autisme bana ya autiste bandeko topesaka message na ezalaka na pose ya bato ya tembe tango bozoyoka message ya bongo kondima te loba lukuta me tokutana ta plaisir raison ndeko tokutana yo na maladi ngana nzetende ko futo benda nata futo benda na mwana wana problème etani ya autisme mwana abana kutambola te et puis na koloba pe de so koloba te abana koloba pe te soki mama na ya telemiseka ka isenda ya va telemise wana mwana à peu près 2 ans et demi muto mwana tambola te mais yo moko moni ndenga zoloba omoni ndenge mwana zotambola mama lobi temple naza na posa na bikisa mokili wezolekela ngai natambola na batradia ndenge na ndenge lokola bandeko na bino mususu baza na poto depuis bamona numéro oyo eza affiché mususu miyibi baza nsima wana mpona kobanda kosala biloko moko ya lokuta mais eza mosala ndeko na ngai soki oza na posake te bakosala na maison oyeba ndenge nini ya kobanda kotraite bato mais il faut oya sur place eza te ko odiembela nsima banimero wana yango nde tolongoli nimero wana soki moto aza na posa ya traitement abengi premièrement grand maison en tant que cour de grand abengi ye tosololi na localize yo esika nini okozwa baproduit
il faut qu'on benga dans une grande maison. Donc yango wana ba numéro nyos c'est tolongolo yango parce que c'est Sami Balé ya Banzo na Kishasa ya Kishasa na Banzo donc so bo bengi bokozwa temple de roi Salomon. Merci ndeko parce que po muyibi moko ba muyibi bazasima wana yango nde na boye kike ole ba ko tout sangaida bande ko ngai o to selon ndenge ba collaborateur ko bazana po tout na mutu moye zakiti yango nde tolongole mi numéro wana avant ozwa kisi benga temple du roi Salomon na yebisa kabino boye mutu na domaine na yende ah ndenge ko to yangai mais soko ko ti bo me na ko tshaya pe soso kana ndeko ba ko ta na makasi te o kota le o kuta na maison. Et ça problème il y a santé. Aujourd'hui est-ce que vous avez un problème barré? Le corps battement je bateau mon akawan. Oh les enfants mais VH, oh hépatite, oh tout type de cancer neto le bela kawan. Oh ko zo biloko ya lokuta ko pesa mutu biloko ya lokuta, oh to misaka na image pas na émission passée, il y a biloko ya lokuta ndeko na biso moko ya Irlande et puis na ndeko pe susu moko pe na nani na Haïti, oh ba pesa ba image, est-ce que c'est normal? Yango nde to ebisaka bino bo benga grand maison, ceux qui bo bengi bo ko se retrouver. Boyoka combien de témoignages au bossu bomona. Le corps mususu ya lukuta pe lususu après c'est mutu ya batu biloko na Suède, oh ba benga alors temple. Oh papa, ba pesa nga ya banzika. Oh, nzika ezani oh il faudrait raison nzika na tumbango. Oh, papa eza biloko na kuta. Merci de Elezer. Merci député national. Merci DJ Quick. Bandeko parce que message ou bino bo pesa bandeko na bino. Ce que za magazine na bino était moyen maison na bino yeba des ates. Mais tu ba kukuta na réseau bandoki. Parce que moi temple lobinin. Oh ba pesa nga banzika il faut na tumbande. Bozwa biloko pamba te benga docteur Kabe yemoko ngande mut na ko localiser yo et c'est que noko zo ba produit. Yango na tolongola ba numéro nyostu. Miyibi baza sima ya biloko wana. Non, na mela nanga kisi na yoko bientôt. Oh, na c'est vrai. Muto meliki c'est le lo tambole ndeko. Lokolo ba témoignage wana. Lokolo ndeko na bino papa na yo oyo utuko mona wana témoignage ya utuko sarama. Ayena problème teli ya glaucome bas infection ya miso. Ndeko. Ameli ba traite oyoki ezate ki ngai moko soki na lobi wa ana ba mingi. Il faut na loba. Il faut na loba la kaka na minimum ba na zoto na bin. Oui, bon, moi, que ça incurable, vraiment, et pas à tape du roi Salomon, et là, que ça n'a pas. Et là, qu'on a mis sa cabine, il roi. Ce qui est roi et yen de Konangai, vraiment, problème, il y a Zambé. Santé, dans le benga numéro 1. En tant que généraliste professeur en médecine naturelle. Dans le benga bongo, dans le maladie incurable en général, sauf la mort. Mutoko kufa mokeleza ya Nzambe. Tangu bokoyoka na kondenonse message ya kunese kusebibembe et koze le message ya lukuta. Ok, temple du roi Salomon. Ndeko na ngai mubadi. Tangu toko sula. Temple du roi Salomon Zamba. Et ça barrage de Yenga. Yenga 2020. Eza année ya ba action. Ndenge mo konzambo kalobaki 2020 année ya ba action. Temple pour ne action ni dans 2020 peuple congolais bande ko balanda kayo bato nyoso bazina besoin ba se servir na plate naturelle message fort ne ko pesa bango 2020 nini ba ko joie et pas temple du roi Salomon message ezaka ka moko na yebisaka bande ko ya ko asiko même na 2020 mais ndeko na so biso vérité c'est le temple du roi Salomon zamba nangu ya eza barrage de yenga ndeko message ezaka ka moko maladie échange kate ezaka ka maladie diabète écoutez diabète prostate eko changer te cardiaque eko changer te tout petit cancer du col utérin, cancer du genou, cancer du sang, tumeur cérébrale, cancer ya mutu, cancer des os,
dans le but cancer, dans le but que tout type de cancer, cancer d'intestin, dans le but maladie incurable en général sauf la mort, hépatite B, hépatite A, hépatite C, dans le but traitement ezali. Et puis bande copain sous, il y a glaucome pour la vision, et puis bande hypertendue. Mutu tension comme 20 aza condamné pour la commande bagis ko bandero 2020 message za moko message za boye oya kuku fetaliye soki ba yebiso ke maladi o eza na traitement te bande la sarcoïdose hémophile hémorragie interne okoyi allez makilazo mebele na kati libande zatende ko eza maladie hémophile et puis bande ko ya autisme bande ya autiste boza bisika nini ndeko na ngai maladie indécassante drépanocytose ou bien anémie SS amesana biloba azaka biloba mais papa nazaka biloba mais boso ki 50 obosani fimbo chicote 15 ans 12 ans oh mwana mobalo c'est d'après dire wasa le mo zamba yo pe yo ko misabatu problème etali ya mwana 15 ans de konaka mabele soka eza munene boye atali bala zana munene ya mutu ya maison lokali ya jeje mutu ya jeje kuko toko zongo si yango ekomi lokoda bébé autre beka ko violence pondeuse mais système pondeuse ce soit 70 ans 2020 mi bota fimbo chicote bana mibana bazalaka papa oyo vraiment biloko naza nango baloki ngai na bandoki naza lisusu te mama akimi ngai na ndako nalobi na bino boye en tant que journaliste professionnel nalobi chikota mfimbo opesi brada nyok nalobi mikolo eza chikota mfimbo nakozo eza avant otikali nsima tonyati ndako moto te. Ok, donc comme la souka table de roi, c'est le message à souka repèse la corneille sur la nabiso. Bande de paralysie. AVC. Allez, qui c'est mon lobe? Papa. Mais bon, tout ça. Quoi il a gagné un matin de quoi? Quoi il a gagné un matin? Table de roi, c'est le mot. Télévision en ligne, on va te communiquer à souka. Bah, il faut que soit place de Nisso, bah, tu vas Kishasa, bah, mon bureau. Il y a table de roi Salomon. Passe un message. Na minute muketo kutikali nango awa ba nso ba yeba ndini ni bakoko table de roi Salomon nzila nini et puis place nini puis message muke ya suka ya repesa na bandeko tout ba olanda biso siko. Vraiment télévision et ça radio té. Radio RFI le boy. Ah wana pona ngana anzaka ba radio trottoir. Pour de maison. Oh télévision à l'œil yo moko mona ngona meso. Il faut témoignage. Combien de ces témoignages nous avons de Konagaï? Combien? Tout chaque exemple de boss. Adresse Yabiso, Tozana commune de Kinshasa, sur l'avenue Kabamba, numéro 59, référence à diagonale de la station Total. Et puis, na Brazzaville, Tozana rue dispensaire, numéro 92. Référence ponte hollandaise na commune de Potopoto. Oye okukuta na mwana bikamo otorobi Zamba Salungolo. DJ Kik Zamba Pambole. Bino mwana mobali oyo magasana. Ndeko bino cameraman oyo. Et puis réalisateur na bino oyo bomona ka maison ezalaka moko botali ke temple lelo est-ce que après ce message te Manix Kimbol Manix ata mwana wana kagumisu mais ordinateur ezaka moboko amba ata misu ko kangaba bobongise makambo na beno mutu na domaine na ye okokota okoti na domaine ya moninga mususu ozadi domaine te papa bakocha yo panzi likolo lokola temple azo ganga boye o ngapa na komi docteur tradi o nazala temple azala oza konquérir na maison mais na ko to tsema ite na beta ka sete papa liwa likambo ya zambe ponanga o chetembe
Tchamu Sapi, hein? Na benga numéro 1 pour le monde. Na benga numéro 1. Ochen Tembe, Tchamu Sapi. Bana mi bana fimbo, chikota fimbo. Na kufuna biloko. Ma système pondeuse bi bota. Numéro ya kobenga eza déjà oyo bomoni mi bale wana. Oyo tolongole yango pona sima ya makambo ya ba numéro wana miibi baza sima wana pona kosala biloko ya lokuta yango na lobi que œuvre ne tombera jamais. Pona ko na to dénoncer message. Et que demande ma bimba. C'est d'après du roi Salomon Zamba, ça nous kolonde. Merci. Merci. Bande Kobalandi Atukomwa pour l'année Bongo, Temple du roi Salomon, Docteur Kabengeli. Oazala Kabambar Bukasa. Alobi Boye, ba numéro Bomoneza affiché wana. Ne ba numéro azo salela, ba numéro muso elongwe, pa makamba mike ezalaki mo ebele. Ne alongoli atiki ba numéro na mibale. Bobenga kaye moko, ayebaka mutu azo pesa bino, o akoko servir yo bakisi. Na kati wona beti ma solo ya mwana muke na bangenge na ye Elia Monelitu Joseph Mbaya wa Mwadi. Joseph Mbaya wa Mwadi azali nani? Azali jeune député provincial o aza motea malamu alinga servir peuple na ndenge ezala aboyi un jour nzambe o alola atuna ye na pesa ko makanisi na pesa ko misolo na pesa ko ebonga nini osala pour na peuple congolais ya bande ya kosala zuba jeune plus de 50 jeunes na basi na mibala sangisi bango asali moi compagnie ya sécurité ole bande ko ba vivaka na bilanga la chasse te abi ma ko na monedi to na ta ville il faut to moderniser biloko ndemba ya Mwadi asali eloko oyo moni asali ya malamu oyo groupe ya sécurité na ye ezaki inauguré ba maire de la ville ya Monelitu bazalaki wana ba ministre provincial bazalaki wana ba ya ndenge na ndenge bazalaki wana. Merci na honorable Joseph Mbaya wa Mwadi boende ezalaka bana Monelitu mutu boki kosunga yeyo Joseph Mbaya wa Mwadi tolingana bolingo makambo yo ko bima même na réseaux sociaux eza malamu te tosungana tosimana na ba moko nemboka na biso ke liboso tikate kimi akolo nzambe ezala na maboti na bino tokute moko malobi.